bosakani na ngo bino ba politicien Congo ekozala dirigé sans président de la République biso moko peuple tokoluka moto tocha isika Félix Tshisekedi échoué olobaki Rwanda kende mwana mboka koti mwana mboka le résultat nini ya mwana mboka résultat nini niet Félix Tshisekedi c'est une parenthèse fermée biso na ye abu bia peuple ya turoyo soki tozalaka bapere ya mbaloyo ipere eza nango lisusu te. Pourquoi nous disons comme ça? Bakalkile na bango nyonso toyebi yango déjà omoni awa bakomi kobunda. Mais eloko na kosenga mpe na koloba na yo ezali boye Jean-Marc Kabund akomi kosala bakomba oyo esengeli mpona ye asala te mais mpona ngai attaque congolais na koencourage ye a comprendre que non makambo ezotambola malamu te mais sikoyo etikali mpona biso toluka oyo ezali solution ya bakongomani ya mibale démission wana asali ezala ya profiter parce que toyebi bavantire ebele esalamaka na kati ya Congo moto akoki kosala démission lelo na tongo nango bapesa su poste mosusu lokola eza politique toyebi te mais tolobi na bango boye bana mboka Congo eza biso nyonso soki lelo tozwi motema ya bolingo ya attaque bakongolais ezali moyen zéro ya kolongola mboka na biso na état oyo ezali ekoma na niveau mosusu tozala biso baso motema moko mpona kosunga ekolo Congo mabele ya bakoko na biso lelo yo naza komona mbutu ekomi kosalama na kati ya Congo ya mibale na ke plus loin mpona komona démission ya Jean-Marc Kabund basali union moko oyo basangani ndeko Kabila ndeko Kamere ndeko Katumbi na ndeko Kabund union basali wana mpona kosala pe ya bango plan pour que bazwa pouvoir ezonga na province ya Katanga toyebi eloko wana ya mibale ndeko Kabunde sima na ye azali na mutu oyo aleki Chilomo na makasi aza kotindika ye pour que bakomba ezala mais wana etali biso leloko moko te parce que biso tokoluka solution ya Congo tosengi na bakongomani boye lelo mboka ekomi na mbutu lelo mboka ekomi na bulu yeke lelo mboka ekomi na ningana toza kosenga unité mobile unité sociale ezala mpona kolongola mboka na biso na esika oyo ezali tosengi na bakongolais nyonso. Ce n'est pas encore le temps d'appeler le président élu Martin Fayulu, ce n'est pas encore le temps d'appeler l'excellence Adolphe Muzito, c'est le temps il y a qu'au d'attaquer les patriotes congolais. De réfléchir, qu'est-ce qu'on peut faire pour que Congo nabiso lobi ezala na vie à malam. Mboka ezoku feza mboka nabiso. Bato nyonso bazoyiba, ceux qui va comprendre que moto peli, ils vont fuir. Déjà basomi mandat qu'on a poto, mengana yo peuple congolais toko vandela wapi. Les loboye na kati ya Congo litre ya carburant comme 5000 francs. Wana mboka eza pasi. Déplacement ya pas donc na yebite Congo ezoke na niveau nini. Yango to sengi na bakongo mani. Biso toza génération ya changement ya mboka oyo. Biso tozali génération ya soulèvement ya mboka oyo. Soki to latiki bu congolais. Soki to latiki patriotisme okomona ke mboka na biso ekozwa bonsomi o esengeli kozala na rang oyo ba classe Congo ezala kamwe uti kolekawa omona ke la présence na yo ketch moko eye na bato moko bazaki na ketch alors sima ya ko bayaki filature batelemi juste en antenne alors bazola kisanga lokola ngana zaki animateur nazo nimé na kati bazola kisa musapi balobi muto to lukaka ye to yebite justice a Félix Tshisekedi na ba service de sécurité a Félix Tshisekedi bazo luka biso bato alamuka biso ne tozo sala Félix Tshisekedi Léopard apola to biso bato tozo sala ke Félix Tshisekedi a reçu mandat na yete to biso bato tozo sala ke bande ko na biso na Kasai ba déplacer massivement na ba province mususu bazo déplacer pona nini on ne sait pas ou bien azo luka biso pona nini. Maintenant on lance un message boy na bato anero bazo ko luka bato alamuka bante na lamuka ikufa po bazo sala ngo bakanga ba animateur antenne ya ba parlement debu ya lamuka po bante na lamuka ikufa. Maintenant oyebisa bato anero boy
ezala Félix Tshisekedi bato antenne Lamuka Lamuka ekufi ezala bato antenne Lamuka ezate Félix Tshisekedi osala na ye loko te ayebisaki Kabila a bloqué FCC panzana Kabila Félix Tshisekedi asali nini asali loko te. Alors na question na yo lobby mais là on a opesa un message mbongo bazotia bango na poche papa ya koluka biso basomba carburant batia na ba poche eza mbongo ba contribuable congolais soki mboko tozo bundeleza pona lumumba te pona kimbangu te mama kimpa vita te esika bando koza mituka ya koluka biso mituka na bango ekomaka te soki komi retour nango ekomaka te esika bango ba utaka olobi ba démission ba député ba komo longola banani est-ce que Félix Tshisekedi pouvoir na ye komo musala mais monsieur le journaliste, tous les mboka oyo ezana ba scénario ebele. Ozana ministre lokola ministre ya oyo aliaki biso mbongo na ram. Mais ministre ba bengisaki ye, ba député ba refulaki ye, ba député plutôt ba bandimaki avanda na ye. Il faut ye ba bato pe bazolongola ba ministre wana, eza bato ba wuti FCC. Eza ndambo eza wuti Lamuka, précisément na parti ya Moïse Katumbi, ya ba Jean-Pierre Bemba. Nandambo ezan décidé, ce sont ces députés là au Basangani, Kopikola Kabata Félix Tshisekedi au Bazab incompétent. Prenons le cas des ministres de l'Intérieur. Est-ce que les ministres de l'Intérieur à côté d'Abatouaner dans le Parlement debout à Lamuka pour pas y avoir coup d'État? Est-ce que coup d'État va préparer une vingtaine? François Béao Bango Bakangi Naner. Ayebsaki Bango qui te sala qui coup d'État on a failli na Batou à Lamuka. Ça c'est du théâtre mon frère. C'est du théâtre. Quoi? Député ou bazo kolongola ba ministre là et ces ministres là va démontrer une compétence nango. Au moins ce que mutu poli bon côté. Bon côté. Ba député bwana ba yebake marqué bozo ke na ba ministre bo pikola gouvernement mo bimbaza gouvernement mo bien incompétent. Tous les gouvernements, c'est incompétence. Parce que le peuple congolais est warrior. Les lois ont commis plus que les papiers. Les warriors, les warriors, le peuple est là. Il y a un Félix Tshisekedi qui panique. Il y a un bateau en air. Il y a un bateau qui est panique. Il y a un bateau qui est là. Félix Tshisekedi a échoué. Rwanda qui est moi Namboka Koti. Moi Namboka le résultat nini à moi Namboka. Moi Namboka résultat nini. Niet, Félix Tshisekedi, c'est une parenthèse fermée. Bissonaye, Abou, Pia, 2023, ce qui est l'élection, et Chilombo, Libanda, tous les Congolais, Moussoussou, Yamayele, Alex Mayele, Bonaye, fini. Voilà que c'est Mayele. Le long en France, on va faire l'élection. C'est Macron Abimi, c'est Abimi, c'est ça la démocratie. Trump aux États-Unis. Il faut ça des mandats. À ça les mandats, quoi quelle élection? Les Américains ou le peuple américain va le buter. Au salaire l'oroté. Tout au salaire coquille mais continue la vision de fausse vision. Bazongi l'ongolier. Bazongi mututu le Biden mtazawana. Félix Tshisekedi sera Trump en 2023. Il y a RDC. Abosana naye. Batouaner, bozala batouaner na biso. Mais biso la sabino batouaner qui batouaner bazaya batoué. Aner service à l'État. Président aucun, Premier ministre aucun, mais le service reste le service. Mais le service est là, parce que la poche et comme le service est tribalisé, le service est écolo, le service est tribu, parce que pour nous connaître la tribu musus, boya kandenga bozoya, nous avons une chance. Ah, mais nous avons mal chance ya. Et vous allez bien, premier ministre va coco va coller ayo. Voilà un peu le ministre va longwa. Ce sont des incompétents. Ba benga les gens qui tiennent longondo. Oh, il y a bon abatu, il y a Covid-19, il y a la division de papier dans mon noko, il y a un bon moitié dans la poche. Ministre, il y a un bon waram, ballon, il y a pas un bon waram na biso. Donc, vous avez incompétent, qui c'est qui est incompétence? Et la majorité, nous sommes là, les abattus, ils dépassent, ils nous saleté. Que les médiocres dégagent de Korangai. Parce que les médiocres vont dégager, Bakende batika Congo na maboka peuple aligné na bino te boyebe lokote kurezate Congo fulu na fulu maya malonga ezate tokoloba ekola fufu boza ba incapable awa kene na station ya na ba station essence bato batie mulongo on dirait ba yoko toka mai soki na pompe nini tala biloko après to lobate jamais Chilombo 2023 Libanda. Merci. Kombo na nga Brunette naza mwasi ya
mulopwe o bakanga na ane message na nini kopesa na minute oyo mobali na ngaso azalaki libanda me azokipe nga na makambo nyonso na kolia na nini naosanga na meme 200 fois yosomba ta lipa te mati nango 500 ata sikra pamba na melati moto apesanga aza te na souffrance abo mpe ake prison aza su na parke te nayebi mpe te mpe na prison kuna soki osufri ndeni ndenga na oyoka alibanda esalanga pasi ya mingi oloba eza te 2 jours nalie te bolanda te mpo ne naza bwe mpo na telemi mpo na sali bwe te esalanga pasi makasi esalanga pasi silombo so omoni okoka na o te levaka ta bato na yo ke olevaka biso mpo esala biso pasi eza bien te yo oza lese ozolia bana no baza lese mbe etika bato mosusu ya bino bafingaka ya biso jamai omona fanani fayulu akenda tindaka ya basala bato no mabe esimba te ekosimba te naokoka oloba te mpo na oyoka pasi makasi naoyoka mpenza pasi. Merci beaucoup. Merci les journalistes. Merci pour la malbope singai. Nangina loba pona mboka na biso Congo. Oh tozali na 21e siècle. Makambo tozomona na kati ya RDC ezali soni. Ezali pasi. Entre état tozana na gouvernement présidence makambo nyonso. Buzo bozo sama na régime Kisekedi moya koloba ezali te. Souffrance na souffrance banda koti. Milelo na milelo banda koti. Ba théorie na ba théorie banda koti. Ba voyage na ba voyage. Ba promesse na ba promesse. Biso tolembi ba promesse. Ata kutu na ndako soki papa bimi. Aye abisi mwana gena ko yelo loko. Olobi oyete, lobi kono ete mwana ko bayeyo. Mais ce qui se gade azali vrai moto alokuta. Yango biso tolobi boye. Élection 2023 ezali. Soki bozo kosa na ba vanti ombongo ezali te. Bo votaka budget 11 milliards na monaka te. Na conseil des ministres. Bo votaka budget 11 milliards, élection kutaka 1 milliard 500. Po bolongola 1 milliard bo sa sélection ni rozanga. Nyonso na bozo mona ete peuple si abaye bino. Peuple sa na confiance na bino te. Ata botie libaya peuple akovoter bino te parce que bo sa lelo ko moko te lelo yo to mona ba province nyonso na Kasai batu bakimi Kasai province na yo président mais batu bakimi po nini nzale koti na kata Kasai courant ezalité ma ezalité social ezalité bazo kemba batu bakimi na Kasai baye na Kinshasa bake na Bandundu mais ezali province no président banda sera Kasavu buti lelo plus de 150 premiers ministres boleki na gouvernement banda bobutu ti lelo plus de 200 et quelques députés. Ba premier ministre ou kolobate ba ministre misusu kolobate mais boni ko bongisa Kasai te ba érosion Félix yo kende kuna na Kasai olobi bande ko nga makila o promettre bango ko sala bango port na aéroport kuna mai ni na malongo sana Kasai kuna osala port bana Kasai balobi soko tie suma ko kuna ba ko bambo mabanga biso pe na Kinshasa to bayeyo o koma ko tindela biso ba bureau de ba service ane ba kanga biso aussi service à l'état tango na poche bino pe ba bureau de général Kasongo te ya ba soda no ba bengi na GMI groupe mobile d'intervention te ya bango baza ko violer article 183 ouais pekisi soda ko sa politique te bango ba commission ba moni ba talamuka ba ye ko kale bango ko kanga bele baza na prison ti de lo ba sambi te bozo sa bango bo mais ce moment ba taide pes botiki bango tobi 2023 et c'est vrai qui Sekedi akende to appliquer article 64 pour to bengane na mboka. Bonjour papa journaliste. Na lobby boye makambo ya Vital Kamerhe. Biso soki to komi awa na toucher Vital Kamerhe. Vital Kamerhe kizenga lobaki na kati ya salle na assemblée azako chambongo anje ba député bo finga kaye po wana za ngai naza mopaya na ibaka mbongo. Ngai po na Vital Kamerhe naza mécontente. Vital Kamerhe ya ko amburie Congo. Na bande kune na Kabila baye ko amburie Congo. Congo ezali ya biso nyonso. Ba wuti soki wapi biso yebi bango te. Tala na ko yebisa yo colonel moko komuna poto
James Cram so histoire wana ayaki awa gagner pays net Congo mais mutu abomaka ye général Potopoto mutu abandundu alaki Mumbala mon mobimba etomwaki asisaki ba pays nyonso mais baye kobuma ye kana Nord Kivu général Potopoto afani na commune ya Kinshasa na 1968 babomaka ye ba Mobutu ka batu babomaki ye malaki général azaki colonel azawela pays na biso net Congo général Potopoto aki général te colonel si je me trompe ayali mutu abanu mais toyebi te mbuko yo ezali bamipaya nde bato bazokamba biso mais tôt ou tard nzambe kosunga bana Congo oyo nyonso bazosala nzambe mutu azoyeba bon omoni ke nalobaka mingi nalobelaka peuple congolais na oyo aza na Congo na oyo aza na baétranger nalobaka soki élection eza na mboka Congo te. Moi tant que peuple congolais je vous propose élection ou pas élection Chilombo va quitter ce pays ou les pays Congo yo zomona Congo yo nalobaka bazwa peuple oyo te ndenge bazwa biso na 2006 peuple oyo bazwa ngo te ndenge ya 2011 peuple oyo bazwa ngo te ndenge ya 2018 peuple ya tour oyo soki tozalaka bapere ya mbala oyo ipere eza nango lisusu te. Pourquoi nous disons comme ça? Bakalkile na bango nyonso toyebi yango déjà omoni awa bakomi kobunda. Vraiment journaliste nazoyebisa yo je ne veux pas tonner Congo yo soki bosakani na yango bino bapoliticien oyo Congo ekozala dirigé sans président de la République biso moko peuple tokoluka mutu tocha isika même nga lokola Congo ngo chance eloko pamba yo za sirte ke nga pe na okoma président nazo ko assurer yo na peuple toza na ngwa pa na komi président ya mboka tokokanga aéroport tokangi RTNC tokangi na kei kuna kandenge na zabwe na mapapa yo président ndimanga na eloko nazo yebiso élection ou pas élection nazo yebisa Félix ozoyi pouvoir na yo soki ya bien merci soki ya mabepe merci na opeso exemple na États-Unis Obama soki Obama nani seki Barack Obama eza Barack Obama te président alongwa na sala manda mo Trump Donald Trump asali manda combien au bino bozolo ba tuza kupesa ya deuxième mandat nous allons soutenir la vision du chef de l'État deuxième mandat il faut zongana no constituer biso peuple congolais totuna quel bilan na yezani ya dolobi ti lombo tata na ya lobanini so Kabila organiser ba élection te boy bete pouvoir etikali na nzela bino peuple congolais bokende kozwa bopona muto bokopesa. C'est de même aujourd'hui Fachi Beton bino pe batoyo ba mwanetu batatu etu beton yekuma sote bandeko ebuka na rappel non eza makambo ya obuka na te na ina loba mutu président de la république oke no lexe oba kise comme monsieur que beton zone beton azui kayasa azui zelu azui sima asangisi yango na mabende ache beton zone azui a betonner muyaka te a betonner mungala te a betonner mukongo te muluba te a betonner bikolo nyonso mais pour preuve tango a betonner liba tango za na 500 eza na mutu azolo bengana zandre kona ya makila nazo somba ngo na 200 journaliste il faut boyer la biso actualité moko ya bien monsieur Bozio retour na biso neti mtuno zo tunangake mapona miboko sala ndenge nini do sala ndeni à 2023 ba élection faut ça le masoje salimité ba yebisio boye. On ne libère pas le peuple, mais le peuple se libère d'eux-mêmes. 2. Nous allons appliquer l'article 64 de la Constitution. Oui, ils ont un pouvoir. Oui, ils ont un journaliste de pouvoir. Il y a un groupe d'individus. Soit Moutoumoko, ils ont un pouvoir par force.
tokobenga na ye tokoma baroulage. Je ne vais pas parler beaucoup mais nakopesa merci mingi na ba diaspora ba Hollanda biso tozo bunda tozo lité mais vous êtes là bosunga kabiso na mateya tolobela boye tolobela Congo parce que lobby ceux qui te libéré mboka ngo bata liboso ba kotinda mituka na bango parce que bozana bomengo belé na poto moyen na Congo ezate parce que pouvoir eza bien te nakopesa lisusu Maman Joséphine Mbote merci vraiment longonia na ndenge osunga inganda tango ya maladi.